Mbote na biso banso baye banso bazali branché na ngonga oyo na ba média patriotique radio TV Bendele radio Bossembompe Congo Horizon na baye banso bazali branché na ba réseaux sociaux et puis na Apareco TV boyi malamu na entretien na biso chose promise chose due boyi était la fin week-end toi non ça qui bino était lelo mokolo ya mercredi Honoring Banda, après entretien mounen et la presse quinoise, le revoici, leader y a résistance patriotique congolaise, Oyo Azali ko fatigué, Azali ko se fatigué et tout le temps à l'écoute de son peuple. Et na pokwalelo, ezala na diaspora mpe na mboka na biso, République démocratique du Congo, bana mboka lelo, bazali vraiment na posa ya kosolola na leader ya résistance, yango Honoring Banda, Oyo Azali ko se fatigué Andimi était na pokwa lelo ameka koyanola na mituna ya bana mboka oyo lelo bazali préoccupé par la situation ya occupation mboka na biso oyo lelo za maboko ya bapaya. Alors avant que tous les cas na ba intervenant du jour oyo bazali clairsemé à travers la diaspora congolaise mpe na ba province ya République démocratique du Congo ezala na Kinshasa la capitale ezala na est ya République bazali ebeli bazali kozela pour basolola na Honoring Banda Zamboko Atumba. Mais avant tous les kawana tikana kena lombango et pas Honoring Banda ou Asian Dimi ko rejoindre biso na plateau virtuel ya ba média patriotique Honoring Banda Zamboko Atumba mbote sika ozwami to eliki ete Nzambe ya République démocratique du Congo Zambia Bankoko azali na yo mpe apesio to kolongono. Bonsoir à vous et bonne santé monsieur Honoring Banda. Bonsoir Grégoire. Santé, j'allais très bien, par la grâce de Dieu. Je me porte bien. Na pesimbote lokola na bandeko banso oyo bazali kolanda biso lelo na kobanda liboso na bandeko pe baleki oyo bazali ko poser question ezala groupe ya Kinshasa, groupe ya Kivu pe groupe ya diaspora. Na pesi banso mbote mingi po tolekisa mwangonga moke pona ko échanger pe ko manyola pe ko tala nini to sala pona mboka na biso nini ezai koleka pona mboka na biso naze na disposition na bino pour toutes les questions bonnes ou mauvaises ezali situation ya mboka na bino ya biso nazali prêt pona ko répondre na ba question na bino nyonso pe na ba préoccupation na bino pona mboka na biso lelo parce que situation to komi na yango ezali tel que soki biso bino moko botelemite nini mboka ekokenda po ndenge na yebisaka bino baliberaka peuple nde a se liberaka. Alors mosala na ngai ezali po na libere bino te me na ede bino po tomi libere biso moko peuple. Et il faut bino bomi équipé na connaissance bolongwa na kati ya ignorance na kati ya boinga pe na kati ya boumbo toze nango po tokoka kobima. Na pesi bino mbote pe na souhaiter que ba échange na biso ezala fructueux et profiter na mboka na biso. Merci mingi. Merci Miki, mwana mboka Honoring Banda, toibi ete boinga, vraiment yango ezali ko boma, yango yo ndima ete olongola, vraiment londende oyo et tonda la mitu ya peuple congolais et grâce à Mosso Zali Kosala, la jeunesse congolaise et fongoli bongo et fongoli matoyi et fongoli miso yango ezali komona ete lelo opposé vrai diagnostic mboka na biso ezali na kati ya occupation. Alors tika avant to bungsango na yote na bungsango na yote na pokwa lelo oyo bandeko bazali ebere kozela mituna oyo kouta na peuple congolais tika to leka na oya biso jeune fille azali elenge mwasi Oyazana posa ya kotuna mutuna et pas Honoring Banda tikatoleka na première intervenante avec notre jeune fille à partir ya Kinshasa la capitale. Première question s'il vous plaît. Bonjour monsieur Honoring Banda. Naebike ozolanda biso na mungonga oyo na sepeni na libako na kutana na mama journaliste ne batuninga mutuna oyo na tuna o mutuna na zalaka nango vraiment. Est-ce que vous pouvez biso ba CV il y a certains politiciens ya mboka oyo na vie cachée na bango po biso moko ba peuple to sa charger na bango ezandengeni motuna na nga ya mwana na sepeni makasi. Merci mingi ma fille pour la question na yo. Otuni na tindela yo ba CV ya ba politicien oyo bazali ba collabo po boko kako s'occuper na bango.
Ma fille, on a besoin de CV à ma politicien ou à et puis, na koki maintenant le belayo encore une chose. Vous avez besoin ya koluka même ko s'occuper na bango tengai na lingi na pesa bino le solution. Ba politicien oyo baze ba kolabo. Oyo baze koloba na bino aboya to kende ko bunda to bunda na kanambe me na butu bazo kende kolia na kanambe na butu bazo zwa mbongo ya kanambe po ba meme bino na kati ya libulu. Ma fille, soki bino ba jeune congolais lelo bozui décision que boko landa lisusu bango te musana bango esiri force na bango esiri parce que crédit oyo bango bazo zwa po bino bozo landa bango lokwa bangulu babinga kango na français moutonnerie bozo kende kaka motu na se bozo landa bango bozo ye lelo soko ba ye ba pesi bino wandambo ya mbongo bolandi bango mais soki lelo bino bolobi na bango bino ba politicien yo boye bokosi biso mingi mbula tukumi bale boyo kisi biso pasi alors banda lelo biso tokolanda lisusu bino te mais pose à la leader il faut batu balanda yo te bango bazo sala bino kominde okwa objet ya mbongo na bango bako yabi anga na zela bato simana ngai bakesi kepe ya kanambe abisoko sali boete atoko bimisa bato na rue soko sali boete toko sala boy mais soki bino boboy kolanda bango force na bango esili tala ba mesure nga na proposer bino eze que bato e balingi ko bima na kati te bino petika bango pembeni bino sikoyo boboti ya bango pembeni bozonga na kati ya nzela o ya resistance na zeko talisa bino pour que bino bibolo kwa bino lingi ba élection bokende na nzela na bino ya ba élection soki bino boboy ke bokolanda bango na ba élection te force na bango esili ma fille merci beaucoup. Voilà, force na bango esili Honoré Ngbanda ou ebishi bango clairement que mokolo oyo peuple à côté les marco boya ko kende nzela oyo ba a politique ailleurs ya mboka na biso bazali kotinda biso na nzela oyo ba dialogue mpe maponomi mokolo wana nguya na bango nyo sesili tika sikoto leka na intervenant suivant. Monsieur Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba Honoré, excusez pour la tautologie, nalingi lelo d'abord merci pour l'occasion oyo na zui liboso na pour poser une question oyo. Na année 1992, vous avez conseillé il y a maréchal Mobutu CCC Kokungwendo Wazabanga en matière de sécurité. La marche à chrétien, où est l'équipe de l'Euro Salabert. Curieusement, les lots commis défenseurs, il y a peuple congolais. Pesa biso lecture des faits, où il y a yo, peu motivation à yo, et indio sala, les lots comme défenseur du peuple. Merci. Merci ndeko nangai pona mutuna na yo. Oyebi naoka kabino ba jeune congolais ya lelo mawa mingi. Oyebi natina naoka kabino mawa mingi po boyebi meme na histoire ya mboka na yo moko na tuni histoire ya France to États-Unis te ya mboka na yo pe histoire ya kalate meme histoire récente soki ze makambo ele kaka na 1960 na bi obota makana note. Mais histoire ya mboka na yo lelo. Outi koloba bia ni na 1992 ozaki conseiller spécial Mobutu ozaki responsable ya marche ya ba chrétien. Ya liboso soko tali kende kotala ba archive na yo na marche ya ba chrétien nazaki conseiller spécial ya Mobutu te nazaki ministre ya défense. Voilà erreur no ya liboso. Erreur no ya mibale ozolo ba makambo ya ba marche ya ba chrétien mais est-ce que na koki ko tuna yo po mingi botika bewa na banini ba jeune congolais bolinga ko yekola te kotanga te nini te marche ba chrétien zaka Honoré Ngbanda tout ça na tuni yo leki nanga na moni yo wana ndenge natali ozali presque un intellectuel na nina tuna yo est-ce que oyebi que na marche ba chrétien ba sala déjà enquête pe enquête wana sala yango conférence nationale souveraine. Ngai lokola yo kokiko osalaka effort te nazo opesa ba référence na eba kika te lokola soko bo osala ba biloko ya mike na tieli yo référence moko lelo rapport ya conférence nationale bengaki yango rapport sur les assassinats et violations des droits de l'homme ezali livre 2 deuxième république. Président ya conférence ya nini ya commission ezalaki Kasusula Juma Lokali motu ya opposition Isor et allié
rapporteur ezalaki Dr Kabamba kaka bato ya opposition na Mobutu ils sont réalliés. Alors nalingi natangela yo conclusion parce que na livre wana ya massacre basali enquête ezalaki molai basalaki exposé bati chapitre 1 exposé des faits, chapitre 2 basalaki ba responsabilité. Natangela ka paragraphe o basuki nango pona ko établir ba responsable ya makambo wana ezalaki banani. Nazotangela yo yango document ezali soko lingi ko luka kende na ba archive ya na mboka esiko zali wana okozwa ba archive ya conférence nationale ba pesa yo nini référence na otu ko pesa livre 2 ya conférence nationale balobi boy les manifestants n'étant pas armés, la responsabilité des massacres incombe collectivement au gouvernement Ngunz qui était premier ministre et individuellement. Cela veut dire que bato yo bazalaki vraiment responsable ya massacre wana individuellement. La responsabilité incombe au commissaire d'État à l'administration du territoire, c'est-à-dire ministre de l'Intérieur, monsieur Mandungu Boulanyati, et au gouverneur de la ville de Kinshasa, monsieur Kibabu Madiata Nzao. Point final. Oyoki kombo ya Honoré Ngwanda epai wapi. Oyoki kombo ya Terminator epai wapi. Ezate. Ye kolande konanga. Meka koyeba histoire ya mboka na yo. Po oyeba nani asalaki nini. Voilà. Lokola yo eloko interesaki yo yango wana na yebishi yo yango. Merci mingi. Luka oyeba histoire ya mboka na yo peuple congolais tika ete histoire ya mboka na biso moko ba peuple congolais to koma yango. Sans plus tarder Honoré Ngwanda tika toleka na intervenant suivant en direct ya Kinshasa à la capitale. Je parle en qualité de citoyen congolais souci na biso lokola peuple ezali to mona mboka ebongi. Alors Ngwanda azali mutu oyo ayebi Congo malamu ayebi RDC très bien. Les gens qui ont la poche naïe, les RDC qui ont la poche naïe, aïbi politique à Congo parce qu'il a eu à travailler dans ce pays pendant moule bébé. Nga souci na ngezali. Liti Ngwanda menaka. Étant ndenga vandi na poto kuna. Liti Ngwanda menaka na poto kuna ndenga vandi. Biso ba peuple congolais to ko zela nini na liti naïe. So que ça ka liti médiatique, o to ko banda ko yoka ka to ko ka o ko bota ka mbomate, aïbi sa biso moins parce que vrai combat et bundamana kacha mboka ba ministre salima ba libéra ba tukuto ba sala ba crime minene ba to sala ba dégâts graves ba zonga na mboka pona kwa bundana kacha mboka ba généraux ba général ba ramoto ba zalelo ah wana kacha kini ba généraux nyoso ba travailler na mbutu ya mingi to bango ba sala kacha kini ba za à l'aise. Alors ngwande loko ni ezanga kayepo azonga na kacha mboka aya ensemble na peuple congolais ba mener liti ya ko libérer réellement mboka oyo ezalelo na situation difficile. Ma première préoccupation en Rwanda, monsieur Honoré Ngwanda, ce qui lit les médiatique, lit à distance, au peuple congolais, à bénéficier de la ma deuxième préoccupation est il y a Koyeba, ce qui Ngwanda Azalakana projet pour Namboka Oyo. C'est-à-dire, les lots tout politicien, Azalakana Oyo, un projet de société ou de plan d'action, ce que les lots ont eu pouvoir. Et là, on a beaucoup ça. Ngwanda mekape koyib ça peuple congolais. Les lois ceux qui Ngwanda zana ba na affaire. Ceux qui Ngwanda ont chance ya kozana mutu ya mboka oyo. Et là on dit peuple congolais ko c'est pas naï. Parce que on voit comme si les politiciens congolais n'ont pas un programme pour mboka oyo. C'est la raison pour laquelle ba échouaka toutefois na ba organisation na bango bazalaka na vision mokuse soki à côté na ba faire pour un jour ba bendaye na pouvoir ba pesa ye lupango ba pesa mbongo entre autres tout le monde na makambo ya premier ministre Tshibala auti ko sala. Il a mené pendant 32 ans l'élite politique auprès de Tshisekedi. Oh, le résultat de Gogo, ce n'est pas les AOT. Vraiment, c'est une honte pour la classe politique congolaise et politiciens de Togo, ça a la confiance. Alors, Rwanda, mais quand on peut faire projet de société et plan d'action, sur les lois, on va faire. Qu'est-ce qu'il peut faire pour ce pays? Merci, les qui n'ont pas mituna na yo, mituna no ezali ebele, na komeka ko répondre na nini moko. Parti oyo tuningai pona kozonga mboka pona nini ba mususu bazonga te na sina lobi yango mingi.
tala na ba video oyo na utaki ko solola dernièrement na ba journaliste na pesaki ba explication mwa molai lokwa yo zo mi intéressé na mboka landaka pe obazolo ba poto zongela kaka makambo yango eza kwa nini refrete wana na ko répondre yo na ko tinda yo kende kotala oyo na sina na yanolaki yango na ba journaliste oyo eleki soki ozei na yango te tozongisela bino yango sur le site po koka kotala yango lisusu malamu onini na ko répondre na oyo yo tuni pona ba effort nini importance nini ya mosala na zeko bunda libanda est-ce que ezali simplement combat médiatique ya koloba kaka koloba et tout ça mais pona nini na eloko nini obokoki ya concret bokoki kozela wana pe na tuni yo landaka soko zo landa moto soko lingi komi intéressé na moto landa eloko aze koloba na utaki koyebisa bino ba 7 proposition oyo na sali na bandeko baze na kati na ba baze libanda potomitia esika moko to sikola mboka. Donc combat médiatique eze dans sa journalisme te nazo proposer bino na banda ko révéler soki lelo botelemi c'est parce que na banda ko révéler bino tango boza ko betela bato ba ye maboko ke baze ba libérateur na ebisaka bino baze ba libérateur te. Donc eloko na lingi ko yebisa yo leki pe na bandeko mosusu mingi pona okaka bino ba congolais bozolo ba mingi boze ko sala kaka na media me kaka bini me media lelo tozali na combat leki na ngai combat oyo babengi na société to fandi na ngolelo babenga ngo combat ya communication soki o maîtriser communication te okolonga etumbate peuple a koki kotel maintenant et ici le peuple se libère mais on ne le libère pas. Pourquoi na lobaka ngo po soko ba libérer peuple moto mususa ye abi to libérer bino Lumumba yakit Lumumba sa ki makasa ki a gérer biso indépendance na nini na Bruxelles po ba mindele ba linga ko pesa ba congolais indépendance te c'est grâce na Lumumba que to décrocher indépendance wana mais comme a joué l'émission indépendance comme libo qui a yé l'émission yango to comprendre te peuple a comprendre te batiki ba bomi. Il faut peuple a joie connaissance soki lelo nazo loba mingi na ba communication nazo koma naze koloba c'est parce que soki bino tala loko ba question na bino bozo tuna ezo tali sake boyebi te ke boze occupé nazo mona motu moko azo mi occupé na ba Rwandais ba occupé bino te bozo mi occupé na Terminator. Yo zaraki bosalaki mais ba Rwandais basi baze bazo nyonga bino bazo ya na bangombe na bango ba komiti balongwe na est kunati ba ye kokoma na nini na Kinshasa ba kotiti na bandundu bofandi be kidiba bino zotala ba ndenge bango bazo kosa bino ba Terminator ceci ba to ya nini mais bango bazo Terminator azo luka terminer avec les occupants bazo nyonga bino mais bino eleko wana bofandi bozeka kakidiba fungola miso problème soki communication lelo bino bolamuki te nazos communiquer libanda po bino bolamuka et puis leki nango yeba que état major ya bitumba oyo moto yaze ko réfléchir na balingomba baze na ye bafanda kana kati ya mboka te omoni kidiba musu na bino yangwana kasi botangi bato ba généraux yo tangi kuna oyo babi o ba mobutiste basi bazongi est-ce que basikoli bino basili si pasi pourquoi on changer te bango bazongi kuna pona bino te bazongi pona mabumu na bango esika bazongi kuna ba mobutiste nyonso baze kuna nanyo ya ozo kazo tambo azo tombola mongongo contre Kanambe azate bato yo boy moto yo boy abundaka oya memeke peuple pour atelemisa peuple du kolo parce que soko mboka ezo occupé moto ya zo ganga pona ko dénoncer bato bazo occupé soki aze na kati na mboka wa bomai bato yo tangi nyonso ba mobutiste yo tangi bafandi kuna bafandi kimia bomituna ka pourquoi te parce que bazali ko yoka na ba lobi na ba paya bo fanda na bino biso to ko travailler na bino mais moto ya ko telemela ba paya po asikola bino ba paya ba ko bomai. Omonaki meme na mieza na histoire générale de Gaulle pona kosiko la France azalaki na kati ya France te azalaki na Angleterre aleki na Algérie akititi pembe na bino na Brazzaville
esika zalaki capitale na ye pona kobunda contre la nini ba allemand na France ayaki nde en face na bino na Brazzaville boye ko la histoire Yasser Arafat afandaki na kati ya Palestine te azalaki libanda ti tango ba juimo eteni ya Palestine oyo boye ekomaki libere nde aye kokota na kati Ayatollah Khomeini tango abundaki azalaki libanda te azalaki na kati te azalaki libanda soki ngai lelo na tima kolo kuna meme na ze libanda bazo tinda batu baluka baboma ngai bongo miso na ye na kati na ze lelo nazo bunda libanda parce que to sikoli na mboka te soki to sikoli mboka na kotia nazo bunda po to sikola mboka mokoto ko sikola mboka komona nga na kati ya mboka eloko na lobino yango wana il faut liboso boye ba ke mboka eze ya biso il faut tomitia na kati pote to koka kotele misa mboka wana liboso alors lobi ba problème ya projet politique na ngai efandi na kati ya site www.apareco.rdc ezali wana ou bien .info ezali na ni na site lelo nini problème ya nini projet de société ba présentaka yango en 2 minutes ou 5 minutes te eze monene tangango okomona makambo nyonso ba domaine nyonso ze na kati ngana za na projet ya société na biso na kati ya Apareco ezali wana mais oyeba ke eloko na lingi ko lelo soko somono ba mosusu soko ba ze na projet de société te komitu na te projet de société ezaka idéal lelo yoboye tokoki ko appliquer projet de société moko te eleki na ngai tant que to libérer na mboka te projet de société fandi na yebisi ok ezali kota na sito komona mais lelo projet de société wana ezena tina te tant que ba paya ba fandi na kati na mboka na biso projet de société ko sali selo komoko te il faut biso nini tozwa idéal leki na ngai tozwa idéal ya kolinga mboka na biso d'abord to sikola mboka ya mwana lobaki to suspendre nano ba projet de société ba parti politique na biso ba débat politique to mitia esika moko to bengana ba paya d'abord bongo biso to banda ba débat politique après nazo kabino a question na bino ka débat politique d'abord mais mo paya azo nyonga bino et puis ozomona mbula tukumi bale bozo bimate bango bazo kotisa misisa na kati ya mboka bo kende ko sutuka mokolo moko ka botika kana miso pona kolela merci mingi. Merci Mingi Mola Mboka Honoré Ngbanda. Donc ça ne sert à rien, il y a qu'au brandir projet de société Oyo ezali vraiment na opportunité te nangonga Oyo peuple congolais. Attention Nabiso et Bongi ezala focalisé sur l'occupation ya Mboka Nabiso sino toko situka Mboka esi ekei. Tous les Kasiko, il y a un intervenant suivant, Honoré Ngbanda, patriote Bazali Ebele, Bazali Kobung Sangonga Nayote, Ondimi, Ozala disponible pour Yanola Mituna Nabango. Il s'agit d'un confrère, donc d'un média quinois, un collègue, il y a CKTV, Azana Mutuna Yakotuna Yo. Mutuna, s'il vous plaît. Je suis journaliste à CKTV. Ma première préoccupation, question à Honoré Ngbanda, Terminator. Honoré Ngbanda ozosala ba campagne ozoyebisa bato esengeli Congo ebonga pendant 32 ans ozala na maréchal. S'il faudrait que le Congo devait développer, c'était à votre époque osalaki yango te mpona nini motuna mibale ndeko Ngbanda yo koloba ibu yo Terminator oyeba famille boni obomi est-ce que esi orepara na bafamille anosenga pardon mais ya culpa osala moto motuna misato ndeko Ngbanda. Vous avez pillé le Congo, les airs à l'époque. Yo et consort. Est-ce que mbongo etikala na Suisse wana? Oya maréchal. Na ba mbongo kenda. Ko nyezongi na Congo te poto tongata nzela maloto kufa. Siko so aka mbongo za pouvoir. Na limite peuple congolais wa peso chance. Mituna misato ngona ya ndola ndo Kongwana. Leki nanga na yoki oma wa mingi na moni omi présenter au lobby ozai journaliste ya CKTV. Eze mawa. Tenamona un journaliste lokola yobo ya ba question na ende yango wana mais na lingi na poser yo plutôt une question aux journalistes. J'espère lekinanga que au salaka au moins enquête olobi nazaki pembe na Mobutu pendant 32 ans ta soko za journaliste baninga na bino tala bakwa journaliste camerounais nani Charles Onana
azo sala ba enquête asali ba enquête akomi ba livre minene sur l'occupation ya mboka na bino, sur le danger na mboka na bino. Est-ce que otanga ata na je sûr que otanga même Charles Onanate eze mawa médiocrité oya biso ya bino ba journaliste oya ba nini jeunesse ya lelo eze mawa mingi ezali mawa. Moi, je suis entré na cercle ya Mobutu na 86. Donc, soko sali calcul comment que je suis resté à côté de lui pendant 11 ans. Sur les 32 ans. Je suis resté à côté de lui pendant 11 ans. Mais Lélo n'a décidé que tozongela ni noate eze ko intéressé ba Congolais. Yo ze journaliste, lekinanga. Olobi a Terminator, oyebi, otuninga oyebi nombre ya ba famille boni na boma, mais yo za journaliste tele kinanga. Ofandi na Kinshasa te. Pona nini okokende te obibo, yonde lobelanga lelo, que Honoré Ngwanda na sali enquête, oboma motutele, na famille tele oboma boy, na famille tele oboma, parce que même les conférences nationales souveraines, et belela Congo Zaïre Mobimba. Que moto yo nandako na ye ba yebi ke ba boma motu ba enleva motu ba sala boye aya ko funda me bato ba kende ko funde bele ba ninga no ba kende funde bele yo ze journaliste kende ko tuna bato ba sala ki natangeli yo nini président ya conférence o ya nini ya commission d'enquête na rapporteur Luka Bango ze journaliste d'enquête kende ko tuna ngo bi bon to lingi to yeba nganda na banquette bo sala ki abomaki bato combien ozepe na document zeme un besoin que no tuna bango te document ezali na tangeli yo yango na tali sibino document wana ose journaliste d'enquête boni ile ki bino bokoma ridicule boy kende ko sala mo enquête tangelanga so yo pesinga kombo ya famille moko kaka moko mibalete moko olobi tala yango yebo na bibo na kosala mea culpa te po tuni so na sa mea culpa na sa mea culpa te kende ko funda nga na justice ba punir ngai pona makambo na sai nazo bele lango ça fait plus de 20 ans lelo oya kakaka otuna oyo tune sunga oyebi ba famille bon un journaliste soko bimi ndenge yo bimi wana oye na ba preuve obi voilà Honoré Ngwanda oboma boyo sala boyo po yebi esika bofandi wana bakonzi o bazaka bakonzi na ngai na bazaka ba join na ngai baze na bino wana mokolo azaka mokonzi na ngai atundu azaki na se na ngai donc oyo bapesaki meme mitindo bango bayebi oyo ngai na pesaki mitindo mbe bakobimisela bino yango po bango lelo nde baconseiller principaux ya barwande bofandi na bango esika moko kende kotuna bango bakaleve o bofa bafandu ata ngana zaki chef bango bazaki na musala lelo azoluka abo manga bongo soko ayebi nde ba crime na sala ki bombela bino bon nini to nini aider plutôt le peuple congolais obia bo piller mbongo bo timbongo na Suisse mais yo ze journaliste yebi ke mbongo ze na Suisse ba mindele yo ba sala ki nini balobaki na Mobutu il a des milliards c'est l'homme le plus riche du monde 3e et 4e est-ce que ba mindele wana ba bimisela bino nombre ba milliards ba joie depuis Mobutu akufi est-ce que ba bimisela bino nombre ya ba milliards est 1 milliard seulement 1 ba bimisela bino mais kanambe o bofandi ne wana ba mindele ba moko ba yebisi bino que ati 15 milliards libanda bofandi kimia bozo tala kaka makambo ya il y a 20 30 ans il y a 20 ans mais Mobutu sa pola mais lelo yo kanambe azali wana oya Mobutu akei bobimiseli enano même ta 1 milliard te bana na wana dernièrement matanga ezalaki na nani ya famille Mobutu ke kotala omonaki bango na ba cardiaque na bani bana batikali na ba milliard bokono no train de vie na bango tala bana ya Mobutu ndenge bazali kotambola libanda bokomona bango ke bazali batikali na mbongo batikali na mbongo te mindele so balingi ko détruire motu bakosala ba montage ndenge bazosala lelo so balingi ko bombarder Syrie banini gaz chimique ezali kuna bakendeki na nini na Irak iya ba gaz chimique bakeko présenter même ba bouteille vide na Nations Unies mondele azandenge wana bino botikalika victime problème otozena ngo lelo leki nanga ezai mboka na bino ezali occupé na ba Rwandais bakoteli bino baze ko botolo bino mabele baze ko boma oyo ko kombanga nazo sala campagne te yo lobi na osaka campagne te nazo sala combat
combat pour na kotele misa bino likolo pour que bol sikola mboka na bino. Biso toze ko kende déjà vers la fin. Bino nde bo sikola mboka. Alors tournez vos yeux les kinangai vers votre pays pour luko sikola mboka na. Merci mingi. Matondo mingi mwana mboka Honoré Ngbanda, jeunesse congolaise totale a été Honoré Ngbanda bango ba commis dirigé vers le dernier cadran. Responsabilité ya mboka na biso ezali lelo na maboko ya jeunesse congolaise. Donc focalisons-nous sur cette donne où ezali occupation to sikola mboka bankoko. Alors sans plus tarder Honoré Ngbanda, sans abuser de votre temps, tous allez toujours en direct de Kinshasa pour tozwa mutuna na intervenant suivant. Honoré Ngbanda, tolanda makasi pourquoi obunisaka Kabila, obunisaka Mese Kabila, obunisaka Kisekedi, lelo ozo combattre Félix. C'est-à-dire que vous combattre Félix par rapport à quoi? Pour combattre Mutoyo Abomi Mboka, vous combattre Bato, vous combattre Peka Kanenge, vous combattre Mutoyo Abomi Mboka, mais vous combattre M. Kabila, vous combattre sous M. Félix. Pourquoi pas? Biso tozo linga bato bazo combattre M. Kabila pour oya comme si biso le na crise politique le to na mboko to comme ba médiocre. Mais yo ozo combattre sous Mutoyo ozo combattre Kabila. C'est-à-dire biti ya lit na ezanini pona mboka oyo biso ba congolais tozo combattre bato ba combattre mboka na biso mais yo ozo combattre Félix Tshisekedi. Pourquoi? O combattra papa nae ça fait longtemps mais lelo yesu o combattre Félix Tshisekedi ozo luka nini na njoto expérience ya Félix Tshisekedi luka muto comme si mboka lelo bona crise o lelo peuple congolais zo souffrir azonyo kama peuple congolais akomi kolia na sonde mundisa muto azo laisser peuple congolais na sonde. Peuple congolais. Franchement, j'ai un problème mingi na mboka na biso. Je te dirais même mon fils na âge na yo. Boze na pasi mingi. Pasi monene boze na. Tala eloko na zeko benga ignorance. Bible lobaka mon peuple meurt faute de connaissance. Yango epenza nazo oyo bino ozeko vivre yango sikana mboka na biso. Et c'est la raison pour laquelle banguna na biso ba tutsi rwandais qui sont très intelligents ba observer biso bien pe ba moni degré ya médiocrité na biso ba bi problème ezalite bazaka na idée ba suka na Kivu mais bataliti ba bi to kanisa ba congolais baze bato oyo epenza ba baze penza ba kibiba to kende ti Kinshasa te yango ba komeli bino na Kinshasa. Na ba raisonnement oyo leki mon fils yo lobi ngai nazo ko combattre motu oyo aje ko combattre Kabila. Mais franchement na ebite est-ce que bolanda kapé ba leader obino zolanda ba boke ba kapé na bango yo penzo ko kiko lo bananga lelo que Félix Tshisekedi, je ne parle pas de son père, paix à son âme, mais Félix Tshisekedi, vous pouvez me dire lelo que yé azo combattre Kabila mais nani oyo boye est-ce que yo okakai sangwe ya accord ya Ibiza te nani yango asinyaki accord ya Ibiza oyo boye epesi kanambe glissement tango na bimisaki tango ngai eloko yo zoloba ke na o attaquer Tshisekedi soki na attaquer tango ya ke ko signer ba accord ya secret na limbolo moke na ko umela mingi te na limbolo ka moke po ngana ye po to kota penza na makambo ya mboka mena yo kina no question ya malonga te mais na lobi no ndeboe te tango ye ake ko sala ake ko signer secret na bokutu na nini na Ibiza ngai na bimisi yango eleko na bino lobi attaquer Félix Tshisekedi. Mais yo bongo isika ke ko signer accord yango no bengi yango combattre Tshisekedi nini Kabila yo kende ko signer accord secret pour opesa glissement sur soki yango ezeko ozo benga yango combat alors ze mawa mingi pona yo oyebi eloko nini combattre mais awa ngana binuisa ke yango mais après Chio Kitundu Tambwe Mwamba tango bango ba kotona kikuna nani na kati ya ba négociation na bango na Lindonge me bango moko batu ya Kabila Chio Kitundu na Tambwe Mwamba
babimisi sekele wana babi tozalaki na bango tosinyaki na bango baaccord na ba Félix Tshisekedi wana eze honoré Ngwanda. Après ça Edem Kodjo oyo azali mopaya ancien premier ministre togolais tango ye lekoyo boye Etienne Tshisekedi afingaki ye na meeting na kati ya stade Edem Kodjo alobi soki tata wana meki lisusu kotombola mongongo na kobimisa sekele nyonso ndenge tokutanaki na bahotel kuna na Paris na nani na poto bipai mosusu nyonso tu wana obengi yango kokombattre Kabila famille ezokende kokutana pona kokende kozwa mbongo epai ya nini ya Kabila po baya koparalyser combat ya kolibere peuple congolais wana yo bengi yango combat. Motuna nani ancien secrétaire général bino Mavungu ye moko tango abimi tango akite UDPS abimisi apomoli sekele wana bi mbongo eze ko uta na nini na kingakati ebele ezokota wana UDPS to mono ko epai ezokenda te ezaki honoré Ngwanda. Alors yango wana yo bengi ko combattre Kabila soki ngai na moni okangai bien lekinanga UDPS ezei parti politique Apareko ezei mouvement de libération biso na kati ya Apareko moto nyonso oyo azali kosala na nkuku pona koyokana na baoccupant ya Rwanda na Uganda oyo bakoti na kati ya mboka babomeli biso mboka baze kopie mboka pe bakoti ti bakomi na Kinshasa po babotolo mboka tokotika yete. Comprendre yango bien, tokotika yete. Combat, ce n'est pas la personne, il y a Félix Tshisekedi qui nous intéresse. Non. Le Congo n'appartient pas à Félix Tshisekedi. Le Congo n'appartient pas à Honoré Ngwanda. Le Congo n'appartient ni à l'UDPS, ni à la Pareco, ni au MLC, ni à un mouvement quelconque politique G7 ou quoi que ce soit. Le Congo appartient au peuple congolais. À partir du moment où Honoré Ngwanda entreprend une action pour compromettre intérêt à Mama Congo, ezali devoir na yo au combattre ngai. Ezali devoir na yo au telemelangai. Po ezali lopango yo boy tata na biso atike la biso tata nzambe apesa biso soki mwana moko na kati ya libota akamati livre ya lopango po akende koteke lopango a brade yango ezali devoir ya baleki ba kulutu na nyonso ba telemela ye. Tala combat otoze ko mener ze combat ya sentimenté a Félix Tshisekedi tata na ye ozo utiliser ba kombo tata mwana na kati ya combat eze problème ya tata na mwana te eze problème ya congolais devant responsabilité ya peuple Congo pe ya avenir ya Congo mobimba ngai na yo dans 50 ans tokoza lisusu te. Dans 30 ans, dans 60, dans 100 ans, Tokozali soutien, mais Congo et Kozala. Dans 1000 ans, Congo, il faut ezala. Tala combat tozenango yangoana. Le Congo ezali propriété commune ya biso banso. Donc, moto yoboye, a koki ko disposer na Congo, de ezala loko a lopango na ye, azali te eze devoir ya biso nyos. Nazali contre Félix Tshisekedi ta mwana nanga. Ana age ya bana nanga. Ngai na ye meme tomona na boyete. Donc na okende ko envier mwana pona nini. Papa na ye nazalaki ko telemela ye pona makambo oyo ye azali ko oya salaki. Biloko ya salaki ba contact ya bokuto ya zwaki pona koteke mboka to nini ayokana na bato ya nini ya UDPS baba mbongo bazo ya kotika na famille mbamususu azo yeba te nazalaki ko dénoncer yango. Metango ya zalaki ko mener combat politique na ye. Obosani ke ngana soutenaki ye na 2011. Po ezali problème ya Congo. Eze problème ya ba individu te. Tozo tala ba individu te. Eleko yo boye ye ati motu makasi ke na kokende na zakaka nini candidat na lobaki kulutu bon toko sunga yo. Mais na nini na diaspora mobimba to telemisaki diaspora ndenge to salaki na Jean-Pierre Bemba na 2006 bien que bazalaki na kati ya erreur
mais tozo mené combat et pour na combat ya ba individualité c'est pas na combat ya pour libérer le Congo mama Congo pour lobby yo au vivre libre les lo yo ze ko tambola motu na se comme politicien nyos et là on a reçu kana réponse pour na koyebisa na bino ba jeune nyos boye bango politicien nyos à partir ya lelo pour na biso na pareko pe na résistance tozui meko na politicien nyos oyo alingi kotika ko collaborer na bapaya oyo pouvoir ya régime ya Kanambe te to ko combattre ye de la même manière que tozo combattre Kanambe mokolo Félix akotika ko sala ba combat ba compromis na ba compromission avec Kanambe je serai le premier à le féliciter merci mingi. Voilà, encore une fois de plus et à notre très clair mokolo Félix Tshisekedi ou opposant Mosusu Namboka na biso akotika kosala ba compromis na ba compromission avec un régime d'occupation Honoré Ngwanda Zamboko Atumba leader ya résistance à kobetele maboko parce qu'en ce moment-là à cause à comprendre était donne awa ezali à politique te ezali à occupation cette fois-ci Honoré Ngwanda tika tosala cap tolongwa na Kinshasa la capitale tokende na est ya mboka na biso et pa wapi ba patriote mpe ebele bazali vraiment ya kozala kotuna mituna. Alors l'intervenant en direct donc il y a est ya mboka na biso question s'il vous plaît. Comme on Fabrice navani na Goma monsieur Honoré Ngwanda nazana question ya retourna yo namoni na ba livre na bino bokomi à propos ya guerre ya RDC na est question longue zaboy on a nini bino bo ndenge boza place wana bokoki ko soutenir déjà groupe armé oyo eza na niveau ya ST pona ko bengana ba Rwandais oyo bakoti na mboka na biso question na zaiki na ngoya ngwana ya reposer. Ah enfin voilà au moins question yo ezongi po ezwa préoccupation en mboka et je comprends merci mon fils. Je comprends que yo zena Kivu pe olobi otangi ba livre oyo na komi pour la libération ya mboka. Je commence d'abord par te féliciter parce que moi une différence entre yo moto ofandi na kati ya libulu ya nyoka bino bato bozo vivre réellement les affres ya occupation na différence na bande kona biso ya Kinshasa o bazo bobina ndombolo au moins ni préoccupation na bino kesene question na yo tuni eze question moko malamu ozotuna ngai pona nini toze ko sangisa nini toze ko collaborer na bandeko ya ba groupe armé oeze kuna na kati ya mboka te ozotuna ngai soki toze ko sala yango nini mon fils d'abord nini côté wana na koyebiso ke zali domaine moko sensible parce que ba vrai problème ya combat o ya biso o ngai nazo mener yango libanda yango wana yo o aborder yango mais na tretaka yango liko na ngomba te o comprendre nga ba makambo oyo to sala na bandeko bazali na terrain pa na bino to bazali na terrain te bazali na kati ya likama monene alors na lingaka te koloba makambo oyo etali ngai na bango na nzela ya singa na nzela ya media oka yango jamais pe na kosala yango te po bango bazeli lokwa bato bazeli pena na kati ya front mais tango oze kotuna ngai soki tosutenaka bango nalingi na profite na yango mpo nalobela bandeko oyo bazeli kuna epe na bino na Kivu pe surtout bandeko mingi oyo ya résistance oyo bazeli libanda kopotapota kaka mbangu te ke bato bazeli na kati pembe na bino kuna na Kivu ba groupe armé ezeli kuna soki balobi kaka biso groupe armé bopotika bokeko nga na travaillaka ndenge wana teleki nanga naza mutu ya renseignement liboso na travailler na groupe moko armé oyo ezali na terrain il faut na kota na bozindo na tala bango na ba angle nyonso pe na yeba ke bazali penza peto c'est-à-dire bazali pur alors wana nde na yebi ndenge nini na kosala na bango po ngai na yebi esika boze na Kivu kuna na kati na bato yo bazali kuna ba groupe armé kala musala nga na zo sala Kagame yepe asala kelasi nga na sali akende na États-Unis na Arkansas pona kosala kaka kelasi nga pe na sala ya renseignement
nga nasalaki renseignement civil ye asali renseignement militaire. Donc ayebi ba méthode ye azosala nango nga nayebi yango o ngai mpe nazosala ye ayebi yango. Kagame asala ko amonta ba groupe armé ebele na Kivu. Oyo ye na Kanambe o bino bozobe o bango na Kinshasa ba benga Kabila na Kabarebe baze ko gérer. Omoni ye Kanambe atuni communauté internationale batangela ye ata mouvement armé moko oyo boye ONU a désarmement. Mais ayebi eloko azoloba te azo narge bango po ayebi ke bakoki kosala te po ye moko apesaka ba groupe armé wana ba renseignement nyonso pour que batia jamais maboko likolo na bango ba groupe armé wana bafanda kuna bazei enclavé pendant plus de 30 ans. Tunangai yo zena kati kuna mindoki o bango bazosalela soko me balobi ke mindoki yango eumeli 30 ans alors que mondoki moke ko umela 30 ans te. Mais soki mindoki yo bango bazosalela mais masasi yo bazobeta. Il faut masasi yango emi renouvelaka. Il faut ravitailler bango bazwaka yango comment. Ezouta na Kinshasa. Mandoki na bango ezouta na Kinshasa. Donc c'est pour cette raison que na lobeli yole ki mon fils oyo nyonso oyo na koki kosala na bato wana olimbisa ngai na kopesa ba détail awa te. Mais bandeko baze na kati kuna baze na kati ya préoccupation monene na kati ya motema na ngai. Na kanisi o comprendre ngai. Merci mingi. Oui, c'est vrai, Honoré Ngwanda. Merci mingi pona e aloki toko. Ba patriote nyonso bazali ko bundela mboka, bazali obe mekolo nyonso na kati ya motema na yo. Totikala toujours na Est ya mboka na biso, na zo mutuna ya ndeko mususu, donc l'intervenant suivant. Il s'agit ya ndeko Pichen Oazali na Est ya mboka ndeko Pichen tuna mutuna na yo, s'il vous plaît. Na position mbote mingi na bino bandeko, kombo na ngai Pichen na fandi na Est. Monsieur Honoré Nganda na zan question na lingna tuna yo. Pona nini te groupe ya basoda ya diaspora ba memakali sungi na basoda o ba mipesi awa na Est. Pona ko sauver Est ko tone Goma na Kinshasa. Pona ko benga na Kanambe na ba Rwandais. Parce que Kanambe ye aokanika munoko ya masasi. Mon fils ndenge na uti ko répondre na ndeko na yo auti ko tuna ngai na salaka communication sur la relation militaire avec l'intérieur du pays na kati ya mediate. Mais na koki ko rassurer yo une chose ndenge na uti ko yebisa na ndeko na yo autai ko tuna nga motuna que importance ezali na nini na Kivu na kati ya komba na ngai ezali monene. Bato mingi bayebaka yango te, bakanisaka te nini na ngai ezeka Kanambe non, Kanambe wana eza aspect politique. Mais oyo toze ko bunda na terrain avec bandeko oyo boze na bakuna po soki réellement bandeko bazali kuna bazalaka te. Pona stratégie na ngai pe pona Congo lelo bango nde bazali bouclier. Po soki bango bazalaka na terrain te pe nazo ko profiter lelo pona pesa bango polele longonya pona mosala monene bazali ko sala. Omoni na réponse na ngai la réponse na l'œil du patriote tobimisaki ndenge Kanambe azo ko zwa ba mindoki nani azo kotisa na mboka. Na passage moke tolobaki meme pona makambo elekaki na lac Tanganyika. Ba masuwa oyo boye ya bitumba Kanambe abengisi yango na Kalemi ba monte yango na kuna lobi yango polele abundisaki nani abundisaki basoda ya general ya Kutumba na ba canon rapide ezalaki na lac. Donc ces dossier oyo naze kolanda yango de très près butuna moy naze kolanda yango. Donc ini zala kimia eloko ezali important ezali oyeba ke na kati ya appel oyo naze kosala fungola se matoi pe bozwa motema ya kondima botelema likolo pour que to bokota na kati ya processus oyo toze kosenga. Même soki bato ya Kinshasa bazali ko tergiverser me bino bato eboye bofandi penza na kati ya libulu ya nyoka
bozali na temps ya kobungisa lisusu te. Donc zala kimia tozali na préoccupation monene na etumba oyo ba patriote ya solo bazali kosala yango kuna na este na Kivu mobimba kokende ko kamata nord sud Kivu makale nini Maniema nyonso tu toze kolanda yango de très près pe nakanisi na kati na lisalisi ya Nzambe tokotelema likolo. Merci mingi. Oui, merci moi na Honoré Ngbanda toko tela malikolo nazali ko rappeler na bayeban so ba rejoindre biso na ngonga oyo que tozali en direct ya mboka na biso mpe diaspora congolaise ba patriote lelo bazana mituna ibele ya kotuna na leader ya résistance monsieur Honoré Ngbanda Zaboko Tumba tika toleka toujours totika na est ya mboka le patriote suivant pona motuna na yo na Honoré Ngbanda ozali kwando na boke binyonso. Votre question s'il vous plaît. Nga komona ngai Junior Bwamba. Alors na vandi na Nord Kivu. Susina nga eza question mutuna mibale kaka. Ya liboso na ngina tuna. Na moni awa bosengaki ba homme politique ki ba kita na institution oyo ya mabe poto sanga biso place moko me batongo ba boyi. Siko to sani pona swandi za ba homme politique o baza na Congo. Alors question nga mibale zaki na monde déjà manœuvre zo salema ya swandiza o président zo Renzo Kabila na gouvernement na batu na e pona ba machine bango élection parce que ki machine bango élection zaka juste pour bani ba tricher ba vote siko ana ma oyo to kosala nini pona makam oyo to bengana ngo to sala nini siko ya misatu swanza ya misatu mais sous question na ki a déjà la moni pona ni te to sanga sur place moko comme ça to bengana ba onyo so za ba traite na kati so za ba sorcier po batika biso Kongo na biso ekene liboso po na ni to sangana te. Merci mingi mon fils pour la question na yo. C'est vrai. Appel nasali naeba kipe déjà que nazaki espoir monene te que loko monene ya malamu ekoye pa ya bande kona biso ya ba politicien parce que mingi na kati na bango to yebani bazali décider ya kolanda mabumu na bango intérêt ya ba famille na bango ndenge lokola lobi yango wana na lobaki soki bango bandimite bino peuple tote les mape to continuer na yo ki bande komosusu bazolo ba Honoré Ngbanda lobi lokola ba policier bandimite donc c'est un échec atiki yango na ebite soko ba congolais ba raisonna kandenge nini jamais na lobi que c'est les 7 mesures ont échoué parce que na to appliquer yango te na lobi soki ba politicien parce que na 7 mesures wana 2 seulement eziko concerné ba politicien 5 ils ont concerné bino peuple. Il y a liboso na lobaki ba politicien ba stopper ba activité politique. Tomitia esika moko na front commun pour to ya ko suga bino peuple. Donc ba politicien na sengi ba kaka 2 points seulement. Mais soki ba ba boyi 2 points wana. Il y a 5 autres points ils ont concerné peuple et jeunesse. Tozo continuer na bino. Avec ba politicien oyo ba kondima ko rejoindre biso po baso ba boite ba mosusu bandimi mais ba lingi batikala na bokutu mais ba oyo nini la majorité bazali ko continuer ko lia na manjoire mais na lobi to sali oyo to sengere ki ko sala yango na ba question na répondaki tout à l'heure na lobi bozé na arme monene po moto azala leader il faut azala peuple derrière ye. Alors, ce que mon leader est ma bé balek nanga. Pourquoi vous continuez qu'on a posé maintenant la preuve que bato wana balingi ko meme bino na libération te. Balingi ko combattre ba ennemi na bino te. Bazei wana nde bazi ko teki sabi ba bino kwa otage mumbongo ba ya kababi atoze na peuple derrière biso soko meki to ko lâcher bango ba ko kwe aliko na bino. Dans l'autre so ba pesi bango mbongo ale batika ni abi bola la pongi bino nyonso bola la pongi sika ça va. Tozi la fin année, tozi la 1 année, tozi la 2 ans. Voilà et là qu'on va dire que ça la yangoana. Alors bino peuple il faut botter les mains maintenant pour dire assez c'est assez. Il faut maintenant
nini bato wana nyonso oyo bazali kotikala kolia na kati ya mangeoire nalobi te ke oso moto azali ya région tel to région tel te non nalobi moto nyonso oyo azali kolia na kati ya mangeoire critère ezali moko critère ezali tribal te régional te familial te critère ezali moko moto oyo alingi kokontinue kolia na mangeoire ale tia ye pembeni tia ye pembeni combattre ye mpo azali moto ya likama azali vero ekoti na kati ya fruit mpo na biso. Voilà eloko oyo to nasengi yango wana. Donc les 7 mesures oyo nati ekufite ezali likolo toze ko continuer ko travailler pour que maintenant avec ou sans les politiciens totalement parce que bato basikola kamboka ezali peuple ezali ba politiciens te. Olobi makambo ya ba élection leki nanga na uti komela bino mokanda pe na yebisi bino ba ingénieur électronicien ba expert congolais o basé na kati ya CNI yango tolobaka ke nini kokanisa te ke bato nyonso bazali kuna bazali ba kolabo te ba mosusu bazali kuna bazali ba patriote tobi bunda na kati ya mboka moko atunaki ngai wabi me pourquoi bozeli libanda boya biso nyonso so biso nyonso zozeli na kati na mboka to komba ekolonga jamais. Il faut bateau bazé que libanda pona ko réfléchir comment na koloba pona bino ko organiser baza au moins état major moko na kati ya armée état major moko oyo ba exposa kango ezete au moins tango guerre ezali état major ba kende ko bomba na kati ya ba bunker ba généraux oyo bazo ko réfléchir pona ko diriger armée ba tiaka bango na fronte bazaka na se ya mabele ba na kati ya ba bunker ba musu bazaka likolo. Mona ki meme na nini tango etenini attentat e salemaka na nini na États-Unis yo ya ba tour ya ba mumi bale ba terroriste ba tumbaka ngo wana ele kone jouaka président Bush wap azaka ko sala conférence dès que ba yoki deuxième avion attaqué babi aux États-Unis est attaqué automatiquement ba toki ba kene sika ba bomba ka chef d'état pendant la guerre. Donc mboka na biso ezena bitumba eleko mboka ezena bitumba bato bazaka ko réfléchir ba bomba ka bango eloko ya misate zei pe que na kati ya misala tozoko sala leki na ngai omoni ba Rwandais boka jamais ba Rwandais balobi biso lelo tokutani na mboka boye biso lelo tokutani boye tosali boye non. Mais pourquoi biso ba Congolais to bolinga te makambo nyonso ndani osana kuku na bimisela bino nyonso libanda non. Il y a makambo na koki koyebisa bino me makambo ebele babenga kango eze ko toucher domaine ya stratégie ya ba tactique ya combat baloba kango na likolo ya ngomba te na oka bandeko na ngai mingi otozena bango meme na kati ya résistance toni no mono makambo nyonso il faut tozai boye tokokoma kuna tozena bato na biso boye tokendeki mboka boye tolekaki esika boye na tabo te na seki na bia mawa mingi ba Rwandais tango bazo tala bino bazo koseka parce que bango bazo ko travailler professionnellement. Et puis, tout le monde veut faire du cinéma. Au moins, une différence. Bango bazo travailler professionnellement, bino bozo sala cinéma. Boni makambo nyonso yeba non. Il faut makambo o tozo ko sala, musala e sale manakati ya nkuku. Poto luka pour surprendre monguna. Po banguna bazo luka à chaque fois. Honoré nganda fandi wapi. Azo composé na banane. Azo sala nini. Et si quand même nini lelo to bimisi babiloko ya oyo kanambe a commandé na nini a convoqué batuna ya bime il faut to na yeba réseau nini e kote a kote ke ne kozwati ba document militaire ya ba commande nyonso avec ba précision parce que c'est combat ba benga on a français combat d'intelligence. Le combat de renseignement. Une armée qui perd le combat de renseignement perd la guerre. Nazaki mwa moke molai parce que étape wana motuna wana eze motuna moko na nini na bozindo toko sala yango nini bino nde botelema bosunga combat eze ya bino peuple eze ya bino jeunesse bino nde bo rejeter ba dirigeant nyonso oyo baze ko travailler na ba envahisseur. To établir maintenant, to rétablir nini mboka na biso na dignité nango, loko les alipé to rejeter nini les politiciens oyo bazé ko lia na mangeoire. Merci mingi. To rejeter
classe politique oyo bazali kolia na mangeoire Honoré Ngwanda azali très clair là-dessus. Mituna ezali ko continuer ko pleuvoir particulièrement il y a na est ya mboka na biso République démocratique du Congo tikatoleka na intervenant suivant azali na est ya mboka Monsieur Honoré Ngwanda komona yendeko Didier Mushima azana mutuna ya kotuna yo ndeko Didier Mushima mutuna na yo et pas Honoré Ngwanda Zamboko Atumba. Sali, comme on a Didier Mushima, depuis RDC, depuis RDC, précisément à Kivu. Nous avons deux questions à poser à M. Honoré Nganda. La première question est Ezali Boy. Nous avons posé comment tu peux traiter tout Rwandais ou occupé pour RDC. Et puis, deuxième question est comment tu peux punir le chef coutumier ou en sorte de battre comme un biso Congo dans l'étranger. On a deux questions à poser à M. Honoré Nganda. Comment on a Didier Mushima depuis RDC na Kivu. Merci mon fils Didier pour la question. Les questions moi ya kilo, puis les questions malades. Et là qu'on y oyo boye to sa la na ba Rwandais oyo ba ye na mboka na bino. Mon fils. Tozali na solution moko, objectif moko. Il faut to repousser ba paya nyonso ba envahisseurs. Je parle des envahisseurs. Na yebi ke na Kivu, lelo tozali na plus de 2 millions. Ya ba Congolais oyo ba bengani bango na mabele ya ba koko na bango. Ba memi ba oyo mosusu ba uti libanda na bangombe na bango na bataba na bango na basi na bango ba ye kofanda na place ba kozonga epai ba utaki po lobi soki to sikoli mboka to kozala enfermé te moto alingi ko ya kofanda na Congo eze mabete Rwandais alingi ya kofanda na Congo akosenge procédure po aya kufanda na Congo biso esika tuzoke na mboka ya bapaya po konto na mboka ya motu pe ofanda il faut ye a autoriser yo mais ba yo ba bengani bana na biso na lobi bien ba yo ba bengani bo zo ba omoni Ngwanda je ko sala xénophobie et j'ai problème ya xénophobie te mboka eze ya ba Congolais mais biso toze na ba 9 voisins na kati tuna ba frontière to bala na bipai na bipai tokoki kozala xénophobe te mais mboka na biso pe koki kozala ekunde te Congo eza ekunde te ke moto na nyonso aye et puis surtout moto ango soko aye abengani Congolais na mabele ya bakoko na epe ya kamati place tokotika bango te ça c'est un bango bakozonga epai bautaki pe soki balingi kokota maintenant bakota na ndenge basengeke l'État po okota pe ofanda na mboka 1 2 ba chef coutumier oyo ba teki mabele ya bakoko na biso pona mabumu na bango bakoleka na justice pas preuve ezali bino nde boze preuve ba chef coutumier congolais nyonso pe baze pe bele isu te po ba oyo ba teki mabele babomi bango ba oyo ba resistaki babomi bango mais ba oyo boye toyebi o bino boyebi que chef coutumier yo boye ye moto asali pour que ba paya ba koto ba botolo biso mabele to kolekisa bango na justice wana ezali trahison to kotika yango te to ko traduire bango na justice voilà ma question ma réponse na mi balé clair na ma question mi balé yo poser merci beaucoup. C'est vrai, bayebanso oyo ba trahir mboka na biso ba kozala traduit na justice mokolo to kosikola mboka na biso. Honoré Ngwanda azali toujours clair là-dessus. Bandeko toujours il y a est ya mboka na biso, il y a République démocratique du Congo, mituna ezali ebele. To passé, monsieur Honoré Ngwanda so vous allez ko permettre na intervenant suivant ezali mwana mboka Yannick Ntalulu, Yannick mtuna mutuna na yo leader ya résistance azali ikwanda na boke binyonso. S'il vous plaît. Nga komona ngai Yannick Ntalulu nga kina poser question pa ya Honoré Nganda aza depuis est nga kina yeba tokoki kosala ndenge nini po toyeba ndenge nini ke bakombata oyo ezake entre temps baza ba Rwandais na kati ya mabele ya biso ya est oyo ezake bafrère ya Kabila po parce que bango bazobima bakombata contre biso normalement biso bacongolais ne fallait tobima bakombata contre les Rwandais. Kabila a traité la Rwandais, baningane ba Rwandais tant que ba combattre biso. Entre temps biso nde bana ya Congo.
Merci mon fils pour la question. Na ezali combat monene. Otoze komene yango no moni na yebisaka bino que combat nangai ezali combat ya renseignement. D'abord. Po soki to sali renseignement to moni yomoko uti ko pesa confirmation na makambo na utaki koloba tango na répondaki na question ya ndekono liboso que bapaya oyo kuna ba Rwandais Kagame azena méthode babengaka méthode ya couverture pe ya infiltration akokotisa bato na ye akamati bato bazena kati omoni meme ba utu oyo baze pe na bino wana mingi ezali okokanisa keze ba utu bazo bundisa Kagame eze ba oyo ye ase a retourner bango ipo ye pe azena méthode ya mangeoire oyo ati moto na ye na Kinshasa azo sala ngo ye pe azena ngo kuna. Donc ba utu oyo bakei na mangeoire na Kigali abongisi bongo na bango apesi bango bongo bazongi bazo sala semblant que bazo bundisa Kagame pe na Kanambe mais bazo ko sala mosala nde po bango ba confirmer que Kivu ezali toujours na ba problème et puis soki ba sengeli na ko sala ba makambo mosusu ba actionner bango pe balobia les groupes bango ndi wana ba otinda bango ba bikende ko boma tango ba ke ko boma bia oui ba groupe ya nini ya insurrection et salemia wa ba je ko manipuler bango pona ko atteindre ba objectif na bango bino bozali bana mboka ba oyo boy bazali na nini na kati ya tete ya ba bitumbesika bazali kuna bazali bana mboka yango na ngai na pesa bango ba oyo ba mai oyo bazali penza bana mboka ya solo na yebisaka na bango banani oyo bazali banyoka po ngai na fandi na se ya mai na sandi na se ya kuku batu oyo ya fo o bazali kuna na est oyo bazalaka ko communiquer na Kagame na Kanambe pe na Kabarebe na yebi bango soki ezali ekipo ya lokuta na yebisaka ba oyo ya solo na lobi keba na motuboy keba na batuboy keba na batuboy meme tango mbuza mabe azalaki kuna nazalaki ko salisa ye banda baboma ye sika balongola ye kuna batia bato oyo boye bazali clair te na kata contact po ba remplacer ye na ba officier congolais o bazali plutôt ba Rwandais ou bokilo ya ba Rwandais ou famille ya ba Rwandais ba ju identité congolaise bazo legisa bango bo ba congolais donc ezei problème ya vigilance tous azimuts mon fils bino nyonso ezei problème ya peuple nde moto ako dénoncer ba toi na nyonso po congolais akoki ko bunga mate po moto alominga ze congolais ko epe na bino tuna mboka na yo tuna nini pa ya uti ya uti wapi pe na biloko abino moko boze sur place soki moto abi ya ze mobembe me babembe bayebi bayebani bokotala na kati na bino obi me yo lobi yo ze mobembe yo mobembe ya wapi o uti wapi et il y a beaucoup trop de critères otokoki koloba ngo abaliko na ngomba te yango na benga kango vigilance pour na renseignement question na yo ezali bien po ezotalisa ke bola la pongite il faut bosala mosala wana tous les jours po bango pe bazo changer méthode tous les jours biso pe il faut to landa pour na ko contrer bango merci mingi. Voilà, merci Mingi Honoré Ngbanda. Vigilance pour le renseignement. Bango Bazali ko changer méthode de travail. Yopena ba patriote résistant congolais grâce ya ba aptitude na yo oyonzambe apesa yo ozali kolanda bango toujours na boke binyonso pour été mokolo nzambe akopesa biso opportunité to okoya bango manzange danenge mwana mboka libitali bongo aloba kango. Ainsi que tu peux changer cap de l'Est et Mboka Nabiso vers la diaspora congolaise et pas wapi ba maman ba papa bazalobe à Kozela et zala Mboka ya Great Britain particulièrement na London City mpe na Paris bozale béré oyo boza Kozela kotuna mituna tous les kasiko na l'intervenante suivante ezali bien bel et bien maman Nabiso maman Nono ozali Kozela maman Nono tuna motuna na yo na leader ya résistance monsieur Ngbanda Mzambo kwa Tumba. Bonjour Papa Ngbanda, moi c'est Maman Nono, je suis de l'Angleterre. Papa, j'ai une question vraiment qui me préoccupe. Papa, je voulais savoir pourquoi le CNRC n'organise pas le rassemblement de tous les groupes skills politiques
des Congolais de la diaspora pour remplacer les opposants politiques de l'intérieur corrompus de Kabila. Papa, voilà ma question. Merci Maman Nono pour la question. CNRC ekoki kokanga ba politicien na makasi bango nyonso baya kokota na kati te. CNRC koki ko obligé ba homme politique te. Même na kati ya résistance, il faut to respecter eloko babengaka ba liberté fondamentale ya moto na moto. Moto nyonso azali libre. Mais liberté na biso pe eze kosengeke to combattre batu oyo bazali ko menacer intégrité ya mboka na biso. Yangwana na CNRC to bwaki mbela pe to fungoli maboko polele po bandeko nyonso oyo bazali na kati ya résistance. Au-delà, il y a ma divergence et mike. Je parle bien de la résistance, maman. Pas des combattants, de la résistance. Parce que CNRC, Zali, Conseil national de la résistance congolaise. Donc, Nin Tozé n'a besoin de résistant, mais ba résistant nyonso, bazali, banda bazana, kati na mboka, to fungoli bango maboko, pe mingi, wana ebisi yo maman, mingi baze ko kota mikolo. Toze ko enregistrer ba demande d'adhésion ebele pe toze ko senga ke ba nini to sangana po to kende liboso. CNRC ezeli sanga ya ba résistant. Alors soki motu azali combattant azali na ye motu asala ka ba va et vient to boyamba na kati ya résistance te. Po eloko ya ke unsoko résistant ake Kinshasa akozonga te mama. Tala critère yangwana vrai résistant soko akei lelo atima kolona Kinshasa akozonga esu na poto te po na biso référence po na koyeba ki est résistant yangwana po bango kuna bayebi ba vrai ennemi mais bato bazaka caméléon bango pe bayebi babite o wana za moto na biso ndenge moko loko abiso pe toze na 5e colonne na biso na kati na bango. Ata batu bazo finga komona ba mususu soki lokwa na zaka na batu nanga na kati ya pareko mona ebisi na bite botika. Bango pe wa comprendre babi te o wana donc lokola kulutu na biso azolo ba ke tika ezala boseke ave moto na biso pongana meme na bato na biso bazekuna ya 5e colonne bayebani na bato baze na kati ya pareko te. Bayebani na bato baze na résistance de pona sécurité na bango. Donc nani na côté wana effectivement ndenge loko lobi CNRC tozei maboko polele mais toko yambande ba résistant pas ba caméléon pas bato basala ka va et vient. Merci mingi. Merci mingi Honoré Ngbanda et anoki toko na conseil à ba résistant toko yamba ba caméléon te toko yamba obe ba patriote bazali vraiment dévoué na cause ya kosikola en mboka na biso. Totika toujours na Britain na Grande-Bretagne, particulièrement à Londres et pas puis ba maman bazali ou bien kotia molongo et belé baza kozela ba atunayo motuna tika tolekana intervenante suivante. Il s'agit de notre maman Gimbi oyo azali na motuna kotuna maman Gimbi Honoré Ngbanda Zaboko Atumba azali kwando na bokebi nyonso tuna motuna no s'il vous plaît. Bonjour Papa Ngwanda, et moi c'est maman Gimbi et qui vous parle en direct de l'Angleterre, Grande-Bretagne. Pourquoi M. Ngwanda refuse toute coopération des pays occidentaux et de la communauté internationale spécialement pour libérer la RDC? Pouvez-vous réussir sans eux? Et si oui, quelles sont votre recette? Nous voulons savoir votre recette parce que tout le monde pense que vous ne pouvez pas s'en passer sans eux. Voilà ma question. Merci beaucoup, ma fille, pour la question. La première chose que j'aimerais vous dire, c'est une erreur. Nazo okabate bele ba posa la question ana même na ba conférence et apareko. Pourquoi Honoré Ngbanda Zali contre la communauté internationale? C'est faux. Je ne suis pas contre la communauté internationale. Et Zali d'ailleurs une aberration. Parce que même la RDC est membre de la communauté internationale. Non, je ne peux pas être contre l'ONU.
L'ONU est une organisation internationale qui regroupe tous les pays où il bazali signataire où va reconnaître la charte de l'ONU. Donc mon pays est membre de l'ONU. Je ne suis pas contre la communauté internationale, maman. Mais nazali contre politique, il y a communauté internationale menée par les puissances oyo bazalaka ko orienter communauté internationale. Pour ça, kamati lelo communauté internationale symbole nango monene ezali ONU. So kamati ONU banani ba pilotaka ONU ba membre ya conseil de sécurité. Bango basanganaka kuna ba pays mosusu bafandi na bango kili ba bazo décider makambo et tout ça. Alors ba pays oyo bazali ko piloter communauté internationale bango nde bazali batu oyo batimbo kanabiso na kaka. Alors ngai na kokanga monoko te nalobi bino bato eze lokola ndenge toze na mboka te boponi bato bazo kamba mboka me bato boy bazo kamba mboka so babandi ko kamba mboka na ndenge ya mabebo hotelemela bango te. Communauté internationale eze na structure nango na kati ya structure wana eze na ONU na kati ya ONU il y a les conseils membres du conseil de sécurité membres permanents et puis yaka ko ya temporairement. Mais bango batu ba programmer na komeli bino yango na kati ya livre oka bango moko na bango oya tombola mongo pona koloba ke makambo yo unani Honoré Ngwanda komeli bino na livre ze lokuta moko te tombola mongo. Ba membre ya communauté o bato piloter communauté internationale bango nde bato bazai na base ya pasi oyo toze na mona mboka. Bango bato bazai derrière ba Rwandais na ba Burundais na ba Ugandais oyo bazai ko piller mboka na biso ko luka ko balkaniser mboka na biso. Po ba oyo bazai na kati kuna ba pays oyo ya minene oyo bazai na kati kuna na tangela bino ba kombo na pesa bino ba preuve na ba nini nyonso komo ba satellite na bango ba bateau de guerre na bango eyakiti ko zinga biso pona ko conduire na 1996-97 nini invasion ya Zaïre. Donc eloko nga na ko dénoncer yango na lobi boye ma fille na lobi biso ba congolais ba dirigeant congolais toyebi ba politicien congolais ba yebi bien que malheur o ya biso ezali bango pe ba lingi te lelo yoboye ma fille que un vrai congolais na lobi te ko Honoré Ngwanda un vrai congolais a piloté destin ya mboka na biso. Alors comment yo soko bangi kolobela bato wana soko boyi kolobela bato wana yo bango bako stopper makambo bazo sala ndenge nini soko biso to telemeli bango te. Donc on dimi to tikala kaka baya banyata mito na biso yango wana na lobby deuxième étape na lobby il faut pona ko telemela bato wana ezalaka d'abord élite politique. Comme élite politique na biso e beba bango nyonso yango na binga yango l'arbinisme bango nyonso bakende pa ya bato wana pona ko ba ngandimi tianga na pouvoir yango ne kotela bino na motu que tant que bato wana bandimi te bokoki ko changer makambo na mboka na bino te non si yango na lobi bato oyo bakoki ko telemela communauté internationale ezekaka bino peuple. Ma fille, peuple, élite à tous les niveaux, ba jeunes, ceux qui bisogno soto telemeli, communauté internationale. Bango, bakozana moyen mosute. Talatina oyo na proposé bino les 7 mesures. Oyo que bino peuple, biso peuple nyonso to telema. To kota d'abord na désobéissance civique pour na koloba. To kondima lisusu ba konzi oyo bino communauté internationale boye ko tiela biso ko na motute po baze ba paya, po baze ba bana mboka te, pe baze ko détruire, baze na plan ya ko balkaniser, pe ko piller mboka na biso. To boyi to koto sali susu bango te. C'est ça na dobenga désobéissance civique. Pe ezala ba soda, ba policier, ba ya service, ba professeur, ba étudiant, tout le monde, ba maman maraîchère, soki to telemeli bango. Ba koti kabiso to régler makambo ya mboka na biso. Alors biso maintenant to koloba na bango to lobi tala bino
boze na besoin ya kita eze na mboka na biso toboyi te tokoboya bino jamais po biso tokolia coltan te tokolia diamant te tokolia or te il faut toteka po tozwa mbongo pe bato bakosombeze bino mais alors il faut tofanda biso pe biso bakolo biloko tofanda na biloko na biso bino pe ngambo biso ngambo via bakonzi ya biso moko oyo tokodelege bakodiscute na bino po bayebisa bino voilà mbongo na biso tokoteka yango na talo boye biso pe batoze na bana ya kelasi oyo nini bana mibali oyo basala kelasi ya ekonomi basala kelasi ya baminere bayebi valeur ya biloko wana ndenge ezalaka bakofanda na bango na baexpert na bango tokosala na bango deal lokwa balobaka na anglais pe tokosala mimbongo bana na biso pe baprofite bana na bango pe baprofite tala mama komba ongaze nango yango wana soki yo lobi kaka te soki oboyi communauté internationale eske bakotika yo so tofandi kaka be na mentalité wana mboka na biso kokende bino bozena ba jeune bokomono bana na bango bakoya kobotolo bino nyonso mwa ndambo oyo bozena moke wana pe ekokende yango na sengi eloko na oyo loba yango na boyi communauté internationale te mais biso il faut toza na courage force ya kolobela communauté po oza na courage wana mama il faut boya mbongo corruption soko boyi corruption te soko olingi peuple na yo te olingi kaka pouvoir alors okotelemela jamais bato wana ngai honore mwana nazotelemela bango seul te nazotelemela bango na kombo na bino po bino nde botelema esika moko po tostope bango na boyi communauté internationale te po ngai moko na des membres ya communauté internationale toyokana bien ngai moko na des membres ya communauté internationale tokotikela bango étiquette ya communauté internationale te mais bato oyo bamipesi pouvoir po bazali plus fort dans l'histoire bami accaparé bango moko bato bakreaki la société des nations na baye kotransforme yango ekomi ONU bango nde bato baze na droit que ba supprimer biso comme ils veulent te ba disposer na mabeye na biso comme ils veulent te bazali wana pour que ba faire appliquer le droit parce que la kati ya ONU tous les pays tous les peuples sont égaux. Merci Ming. Oui, c'est vrai, Honoré Ngbanda, Zamboko Atumba, na kati ya ONU, ba peuple nyonso, bazali na droit, donc na autodétermination, et biso tokosala été, to la kisabango, tozali bien peuple oaza ko mérité dignité, MP, autodétermination. Merci Wanezali Maloba. Il y a un homme d'État, Totika toujours na Grande-Bretagne, intervenante azali toujours maman, maman lelo bazali au rendez-vous pour na kotuna o mituna, et zali intervenante na biso zali Seya Mupwala Rachel maman, Seya Mupwala Rachel maman tuna mutuna na yo na monsieur Honoré Ngbanda Zamboko Atumba oaza kwando na boke binyonso en direct dans le studio Nabiso virtuel. Il y a Apareco TV, MP, média patriotique, Radio TV Bendele, Radio Bosembo, MP, Congo Horizon Média Plus. Bonjour Monsieur Honoré Ngbanda, je m'appelle Seya Mupwala Rachel. Ma question est ceci. L'Apareco et le CNRC rejettent l'IDPS de Félix Tshisekedi et par contre travaillent avec la dissidence de l'IDPS de Léon Motonto. N'est-ce pas là la division des Congolais qui affaiblit notre combat? Merci beaucoup, ma fille. Le CNRC, ils ont travaillé avec les résistants de Naoutikolo. UDPS et Félix Tshisekedi, ils ont résistants, c'était. Bango, basé opposant. Et Motonyon, so ya lobi a opposant. Dans un pays occupé, babenga e collabo. Ko andimi, ko travail, andimi, régime et occupation, et fandiwana à reconnaître yango, pe alingi a travailler nango. Mais biso, tolobi to bengi nde ba résistant. Et nakati ya nanini na UDPS, ba mosusu yo ba boya pe kusangana na Félix Kala biso bato CNRC motoye ko séparer Félix nini UDPS en deux parties ou en trois en quatre parties ba kabwana na bango Kala CNRC ye ko sale mande sima et sika biso sali CNRC bandeko yo ya nini ya UDPS ya fondamentaux bango bandima na bango déjà nini philosophie pe doctrine et option politique et à résistance ba ye kokutana na biso mama bon to benga na bango
Baza Congolais. Pe ba poni résistance lokola biso. Biso ba tout séparé bango na IDPS familial. Te ba séparé na bango il y a plus de 3 ans. Olanda ki yango. Donc oya ko bambela biso séparation ya IDPS c'était mais biso toze ko travailler na ba résistant. Alors ba IDPS ya ba fondamentaux bango ba poni voie ya résistance ba rejoindre biso mabe zawapi mam. Responsabilité na biso zawapi. Merci mingi. Oui, c'est vrai, Honoré Ngwanda, donc Bisso, Tozali, Obeko, Senga, na Bayebanso, Bazali, na Katia, ba mouvement politique, na Katia Mboka, na Bisso, ba rejoindre la résistance, Dengue et Papa Nabisso, Léo Muntuntu, il y a UDPS, il y a ba fondamentaux à rejoindre Lingoma Mounene, il y a CNRC. Tous les cas, na pro, l'autre, de l'intervenant suivant, Bolimbisi, Ezali Mwalamboka Moussongela Bin Hassan en direct il y a à London et pas Wapiazeli Kotuna Mutuna naye na monsieur Honoré Ngwanda le leader et la résistance patriotique congolaise. Ndeko Moussongela, à vous la parole. Bonjour ou bonsoir monsieur Honoré Ngwanda Zamboko Atumba, le président de l'Alliance des Patriotes pour la refondation du Congo, apparu comme en sigle. Je suis Moussongela Bin Hassan, j'habite Londres, la capitale de la Grande-Bretagne. J'ai une question qui s'intitule de la manière suivante. Comment vous attendez impliquer concrètement les Congolais de la diaspora dans l'organisation d'un soulèvement populaire en République démocratique du Congo? Que doit faire un Congolais de la diaspora qui souhaiterait participer activement au processus du soulèvement populaire? Merci beaucoup, M. Honoré Ngwanda Zamboko. Merci beaucoup, mon frère, pour la question. C'est vrai, Nassina Lobi Ango Mingi. Les Congolais aujourd'hui, Oyo Bazali na diaspora, Nassina Yebisibino à maintes reprises. Éveil, il y a peuple na biso et kouta libanda. Biso toze na rôle monene. Ba Congolais ya diaspora. Ezali nini rôle ya encadrement. Rôle ya encadrement ya bande ko na biso baze na kati. Totinde la kabango na kamati nini exemple moni na masolo to uti ko solo lao. Ta la différence na ba question ya bandeko yo baze na Kinshasa na bandeko baze na Kivu. Omoni différence. Bandeko baze na Kivu bazali réellement ko souffrir pe ba question na bango et ko toucher souffrance ya mboka na bango. Mais ta la ba question ya bandeko baze na Kinshasa kidiba. Elingi ko batoze na mosala monene ya kosala. Bandeko baze na Kinshasa meme mosusu akomi benga journaliste omoni meme mosusu atunu wana journaliste mobimba mais tozolo ba to réfléchir pona makambo ya mboka na biso moto ya sengeli ko réveiller peuple te azai na ye kidiba ma question na ye ko concerner asoluka na ye terminator azawapi azai asala nini akusala nini tout ça c'est ça le problème donc bozali tozali na mosala munene. Pe mosala wana ese tamboli parce que lelo yo boyomoni batu batelemi leki soki lelo batu baze ko benga Kabila babengi e Kanambe c'est le travail de la diaspora. Soki lelo jeune batelemi pe baze ko telemela nani Kanambe na ba Rwandais mais ezali travail o bino bosali yango na diaspora. Ba régime oyo ezalaki ya makasi bomonaki yango na Tunisie mais banani basalaki mosala wana ezalaki ba tunisien ya diaspora bango nde batelemisi bango mosusu mpo biso toze libanda toze lokola ba porte voix soki otali nazo nakui domaine moko moke budget oyo budget du social na mboka na biso les 3/4 ezouta na diaspora oyo to bino boze ko tindela ba membre ya famille leki nanga eleko yo tindeli famille
$100, $150. Au communiqué kana bango pesa au code ya Western Union. Mais tango yo pesa e code ya Western Union. Pona nini pesa e message te. Boti kalakaka katete na tindela kabino mbongo. Telema tala situation ya mboka ezei boyeboy. Moto yo ya famille ya zo zwa mbongo na yo. Tango akoyoka mbela na yo yo kanisha ekoleka à côté. Po akolie babi ezende ngwana wi tozo zwa mbongo na poto ezena passe. Mais tozo tinde la bino po etoyebi ke boze na kati ya passe mais boko na ko continuer ko le sabino ti na komana bimasuki pembete. Il faut botelema. Bato bazeo na il faut botelema. O pesi bango consigne il y a désobéissance civique. O lekiseli bango yango. C'est ça le travail. Et c'est mosala mingi na jo ka bazo tuna président Noringman est-ce que o kolonga etumbango est-ce que o kosikol non. Ce n'est pas moi qui vais le faire, c'est le peuple congolais. Ngaina yona ye na bango. Et ensemble, neto kusikola mboka. Donc le travail que le yanini ya diaspora c'est un travail individuel et un travail collectif. Collectif au niveau de groupement politique. Toti kanano babilo ko mike ba végétaria po elo kezo boma ni résistance végétaria. Résistance c'est quoi elinge ko moko combat ya végétaria ba tunyos balingi à l'avant-plan. Ba wana ba komi ba vieux ba longo ba tikela biso place to kamata et tout ça. Problème il y a libération. O ba kia ba vieux ba kenda ba tikela na biso place. Ozai na ba élément nyonso ya kobuna bitumba. C'est les jeunes seuls qui vont libérer le pays. Ce sont les vieux seuls qui vont libérer le pays. Voilà problème monnaie ne bozena we yangoana. Bolongolana no mentalité wana balekinanga. Le pays d'abord, le mama Congo d'abord. Tia mayele nabino mbongo zo tinda accompagner yango na ba message. Ozei na bandeko bazali kuna ilokwa tozei na poto to uta motu na motu quelque part bana ya njili bana ya changu bana ya lemba bana ya matete bana ya ngaliema bana ya yolo bana tozali bipai na bipai. Alors motu na motu akoyi ayebi epai oyo ya uti epai ya koli na Kinshasa mais mobiliser bandeko no bazali na Kinshasa kozilate que ezala quelque chose ko uta na honore ngwana ye bikitalo ko ekitilo non. C'est ezelo quoi mayonnaise tant que sala ngo ezoko panzana bo nini Jésus tant waya ki atika ki 12 apôtres aujourd'hui ezemo kilimobimba. Pourquoi? Parce qu'il y a eu un effet de ramification. Le travail il y a soulèvement et le travail il y a ramification pour peuple la terre malikolo. Merci beaucoup. C'est vrai travail, donc il y a soulèvement populaire, Zali Kosenga, ramification, Moussala Ekota, dans toutes les couches sociales, il y a Mokalabiso pour être peuple congolais à Téléma, Tobwaka, Bapaya, Libanda. L'intervenant suivant, je crois qu'il nous appelle à partir donc de la France. Posez votre question à M. Noringbanda qui vous écoute attentivement. À vous la parole, s'il vous plaît. Frédéric Mbou, diaspora congolaise de France. Qu'est-ce que vous entendez par désobéissance civique? Qui doit l'organiser? Comment en assurer la discipline puisqu'il s'agit justement de la désobéissance? Cela ne pourrait-il pas se retourner contre vous comme organisateur? Merci de votre réponse. Mon frère, votre question, votre raisonnement en philosophie, on appelle ça du sophisme. Vous faites du sophisme. Vous prenez un mauvais préfixe et vous en déduisez une autre chose. Les deux désobéissances dont vous parlez, ce ne sont pas dans une même direction. C'est ça qu'on appelle en philosophie le sophisme. La désobéissance à laquelle nous invitons les Congolais, ce n'est pas une désobéissance, ce n'est pas, comme on dit, le refus total d'obéir à tout le monde, non. On appelle les Congolais et on leur dit, regardez dans cette direction-là. Vous voyez ces gens-là, ce sont les occupants. À partir d'aujourd'hui, Koto Saïsou était, tata bengisio,
abengisi mwana ayebi ke moto oyo azali na nini voisin wana azali voisin moko mabe azalaka na makambo ya mabe abengisi bana obengisi bana na yo na ndako olobi banda lelo kotosa lisusu tata wana te soki abengi yo oki atinda yo etinda kokende te donc olingi koloba ke lokolo sengi mwana na yo atosa tata ya mabe te mwana wana atosa pe yo te c'est ça du sophisme mwana ayebi asali yo confiance ayebi ke tata abengi ngai po asenge ngai na tosa lisusu moto ya mabe te c'est le travail que je fais. J'ai dit écoutez bato yo bafandi na pouvoir wana force na bango eze ko uta po bino ba peuple congolais boze ko tosa bango à partir ya maintenant to kota na schéma oyo lokola ba politicien na biso balinga te ba soki bango batikali na mangeoire mais bino peuple bino bo fanda na mangeoire et bino et ba occupant na ba rwandais consort et tout ça tokoto sa lisusu binote. C'est ça le sens de l'appel à la désobéissance. Soki bango ba tosi moto ya beleri po na désobéissance po na koyebisa bango koto sa moto kunate po azali dangereux po na mboka na biso, mais je ne vois pas comment bakoki komi retourner contre moto oyo aze ko meme batu po na koya ko bunda na moto ya mabe. Ça c'est un yami balé obi me résistance ezali nini pe ko salema nini désobéissance civique ezali nini mais désobéissance civique na uti kolobango en vous répondant désobéissance civique elingi koloba boye l'état lokola afandi azena mibeko pona kotambwisa mboka mais lokola moto ya yeko pakema na motu ya l'état azali mopaya pe aye po aboma mboka bana mboka ba congolais bako décider biso tokotosa lisusu yete mibeko na ye oyo ya ye nango mibeko ya leta oyo ya biso ezali wana eze mibeko ya leta mais tolobi tant que bango bazali wana tokotosa te elingi koloba nini na pesa yo ka concret ba fonctionnaire ya ba ministère bako kende mosala ba dossier il faut traiter ba dossier il faut signer soki a koti na désobéissance civique ba dossier a kosala lisusu te bako saboter lisala oyo ezekuna que l'état oyo wana machine na yango to bloquer yango etambola lisusu te ba professeur bako bloqué bato oyo boye bakoki kokota na désobéissance civique te bato oyo lokola baminganga ba infirmière oyo basengeli kosoigner bandeko na biso bakoki loba te ke tokosoigner te non wana ezali cela veut dire que wana ezali domaine oyo ekoki kozala concerné te donc moto oyo aze kobengisa bino pona désobéissance civique tobi tango ngonga yango ekokoka tolingi ko prévenir bapaya te ba domaine ezali ebele oyo tokoki ko paralyser en moins de 30 minutes tokoki ko paralyser Kinshasa mobimba soki bato batosi tolengeli ba mitindo wana tozolengele bato oyo bakozala na babisika oyo ke soki batosi yango nyonso ekoki kozala paralyser mbala moko bazali na ba circuit na bango oye sika toyebi ba circuit ya misala na bango ndenge oko eze kosalema toyebi ke soko nyati kaka buto wakpa moto ya zena place wana soko appliquer désobéissance civique circuit mobimba telemi na koloba ngo liko na ngomba te toze kolengele misala wana na molili lokwa toze na ngo sikoyo bo mosala eze kotambola mais désobéissance principe ya désobéissance civique ndenge osengi na limbola yo ezali principe oyo que nini ba citoyen congolais nyonso à tous les niveaux bipa nyonso bazali bakozala na secteur oyo que moto na moto ayebi que eloko nga kosala lisusu te oyo boye ou bien même na kosala eloko tel po e bloqué nini ngai fonctionne ngai nazali awa boye naza opérateur ah oui bon lokwa naza opérateur nayebi consigne nini nga na kosala po na bloqué mosala na bango na paralyser par exemple tout le système ya mosala ezali ebele. Donc, nini désobéissance civique et armes ya peuple. Soko peuple a kamati désobéissance civique, akola sa pouvoir en moins de quelques jours seulement.
Merci Ming. Ah oui, c'est vrai, Honoré Ngwanda, désobéissance civique, Yango et Kosala été peuple à Telema, Aboya Maïmanso Oyo, occupant Bazali Kosala Mboka Nabiso, Totele Manakati, soulèvement populaire, Yangonde Kosala été, Tobaka Bango Libanda, Tokomi presque Nasuka, et entretien Nabiso, Ezalaki Momoulaï, Kassiyo, Zalaka toujours à l'écoute, il y a peuple Nayo, Yango consacré plus d'une heure d'antenne sur nos médias patriotiques, mpena ba réseaux sociaux, na Pareko TV, ceux qui ont allé na Liloba Suka, M. Honoré Ngwanda, Nazali Kozongi Panayo, Omeka, Kolo Kotango, Opesa Peuple Mbote, et tous se séparer, to commis presque na Suka, entretien la mission. M. Honoré Ngwanda, Nazongi Panayo. Grégoire, merci beaucoup pour la soirée à l'élo. Ezalaki molai mingi pour na masolo ndenge lokola tosali tour d'horizon na bandeko ya Kinshasa, bandeko ya Kivu pe bandeko ya diaspora ndenge bolengeleki ngai yango ke nakoka kosala un peu comme sorte ya tour d'horizon na koloba maloba na ngai ya suka pona soirée ya lelo po maloba ya suka ezalaka te maloba ya suka pona soirée ya lelo liboso nalingi kotondo bandeko banso baoyo bapose baquestion na bango lelo mais eloko nalingi koloba ezali mibale eloko ya liboso nalingi komi adresse mingi na bandeko oyo baze na kati ya mboka jeunesse na kati ya mboka surtout ya Kinshasa po tomoni différence entre bajeune ya Kinshasa pe bajeune ya Kivu na bajeune ya Kinshasa eloko nasengi na bino yango bandeko na ngai Kinshasa ezali mboka ya barimere biso nyonso tokoli na Kinshasa tofandi na Kinshasa toumeli na Kinshasa Kinshasa ezali mboka elinga barimere mais lelo yo bwe bino bajeune bo continue ko marcher na rumeur te baleki na ngai boyeba nano vrai problème ezali nini tala ezali biloko epesaka soni nalobaki yango moke tika na suka na kotombola kobeta sete na place wana tala komba oyo nga naze nango na 2004 nasalaki nakomaki livre pe livre wana nakomaki yango na jeune éditeur camerounais Charles Onana et tango mwana mobali oyo amoni makambo oyo nakomi na kati ya livre alobi Honoré oyo soki tango ekobima ekocreye révolution na mboka na yo mais tango livre ebimi atali ayokemeli alobi mais comment cela est-il possible ye moko akomisi komba ya Congo ekomi lokwa komba na ye bakei na ye meme na batribunal mais bino bakolo mboka baleki na ngai ezala na diaspora ezala na kati ya mboka tozali kaka kowelanaka babiloko moko ezangi tina tozongela préoccupation ya mama Congo baleki na ngai mama Congo po soko tozangi Congo biso nyonso tokotelengana bana na biso bakotelengana pe bakoenvouloir biso mingi que tozalaki na le plus beau le plus grand le plus riche pays du monde pe tobwaki yango na potopoto eze responsabilité monene. Ce que moi, Honoré Ngwanda, j'ai fait hier, je ne peux pas changer ça. Ce que vous avez fait hier, vous ne pouvez pas changer ça, mais vous pouvez changer ce que vous pouvez faire aujourd'hui et demain. Aujourd'hui et demain, vous ne vivrez pas d'hier, vous vivrez de demain. Que serez-vous demain? Dans 20 ans, dans 30 ans, dans 50 ans, okozala nani? Pemboka na yo na kati ya mokili ekozala wapi? C'est ça qui doit être notre préoccupation. Baleki nanga. Bana nanga. C'est le Congo. C'est pour ça que na moment oyo tokomi nango, na sali set mbela po tomitia esika moko. Soki ba politicien bantimite, bino peuple Congo eze na bino. Bino nde boko telemela politicien nyonso
oyo lelo totalisi bino na kati ya makambo etali nini ba élection que soki bomeki kokende na ba élection ezeliwa na bino na yebisaki bino yango mikolo eleki lobi awa boye ndeko na bino moko professeur Malala auti kosalisa bino ye moko asali programmation ndenge ba programmeur ya kanambe o baze na kati ya CNI baze kosala ye asali bino programmation a 8000 km en États-Unis asali ye moko ko azali ingénieur programmeur asali yango pe atieli bino démonstration na kamati yango na tieli bino na site to panzi yango po bino bomona que bokoki kokende na élection avec Kanambe 1000 fois Kanambe akoki ko faire élire même imbwana ye soka ze candidat akoleka kaka. Alors balek bande konambe botika kotala ngai botala Congo ekozala lobi wapi na maboko ya banani na maboko ya bino to na maboko ya ba Rwanda to na maboko ya ba Uganda bino moko boyangola. Pourquoi na moto amituna dans 20 ans, dans 10 ans, dans 5 ans, Congo et kozala na maboko ya biso ba Congolais, to na maboko ya ba Zambien, to na maboko ya ba Burundais, to na maboko ya ba Rwandais, to na maboko ya soko tolingi kotika Congo na maboko ya ba paya et kozali liberté na biso. Po bozali peuple souverain. So bobi que souverainement totiki boka na biso ke na maboko ya paya, vous emporterez la responsabilité devant l'histoire. Mais na kanisi zali décision na binote. Alors, wake up. Simam. Botelem. Tokende libos. Que Dieu vous bénisse. Ingeta. Oui, voilà, les bonnes choses ne durent souvent pas. To komi wana na suka. Il y a Miluna Biso Alelo, Tozala qui branché na ba média patriotique Radio TV Bendele et Radio Bosembo MP Congo Réseau Média Plus et aussi signal relayé na Apareco TV MP na ba réseaux sociaux Facebook, Twitter, partout. Bozala qui branché, Honoré Ngbanda Poko Alelo, une soirée vraiment riche en couleurs, entretien direct à cœur ouvert na peuple congolais. Banamboka Oyo Bamoni Tetika Tomi orienté vers ce leader politique Oyo Apesi Moli Monaye Mpenzoto na kati ya Mosala Oyo Kosiko Lamboka Mituna Zale Kouta na kati ya Mboka Labiso République démocratique du Congo, que ce soit à Kinshasa la capitale Mpe à travers la bande ya Est ya Mboka Labiso dans le Grand Kivu. Mituna pe utaki na diaspora congolaise, particulièrement à London City mpe na kati à Paris na banzi baye oyo bazwaki occasion ya kotuna mituna te prochainement toko continue toujours avec cette lancée et pas wapi toko pe c'est bien occasion ya kotuna mituna na leader ya résistance patriotique congolaise, un peuple souverain à kondimaka atamokolo était mabele na ye et kambama na bapaya ba Zambien, ba Rwandais, na ba ebanso o balingi, bazwa biso en otage. Totalement Honoré Ngbanda sengi na biso, totalement wake up. Tobunda, tosikola mboka bankoko, yangonde kopesa biso dignité, ya banamboka, ya République démocratique du Congo. C'était ce soir ici votre serviteur Grégoire Watupa Nyoka Wabulanda avec bien sûr collaboration il y a ma collègue Nangai Libita Libongo Deko Jerry na bandeko banso bazalaki sima ya bibundeli Deko Ilopoka Suzi na équipe Neo Mobimba na ba banso oyo ba contribuer était entretien oyo et salema sans croque na wabino Grégoire nazali ko souhaiter ko retrouver bino na ba émission na biso prochaine mais pour ce moment pour ce soirée et surtout na poko alelo na tombele bino poko elamu nkolo nzambe abatela biso abatela la République démocratique du Congo. Ingeta. Ciao. Ciao. Ciao.